abonnez-vous, suivez et aimez. Bandeko balandi bipenyo sobozomi ba mote ya trop ba mote dele voilà kande to la kakibino ONG Said TV déjà à Matadi ya veut dire que madoka ba bito komi na Matadi Matadi ya ngoto zokota na équipe technique ya ONG Said toza déjà à sur le terrain de ko visiter Matadi to la qui s'appelle Vinyezo le kawa ndenge ni bana bazawa et au programme pe madova pe a ola que c'est du lugu pe ya Matadi awa donc toza ne se ngami ya kozala wa madova Matadi ya ngoyo. Eh ma, bambote belé bisika nso bozwami. En tout cas bambote belé na bandaku na babiro, vraiment bino mo bozomo na donc toza na kati ya Matadi. Balobi awa e bandela Matadi. Ah bino mo bozomo na bapozo yango ya Matadi, bino mo bozomo na po ya pozo yango. Donc entrée yango ya Matadi. Toye vraiment total sabino ndenge nini Matadi makamu nini le kaka, bavivaka pe ndenge nini elubu na bango pe ezalo lenge nini lokwa madova kolo elubu azali wana donc to découvrir moi makambu ebele ya kati ya Matadi ezale elubu ezala émission na biso mususo to sala les enfants no Mali boko mona pe ba no Mali mususo zo compliqué ba tuna kati ya ville ya Matadi vraiment kitoko makasi to za délégation nyo so vraiment ya kokoka donc bisika zo bozali bo s'abonner pe na bino moko bokota boko découvrir makambu ebele ebele oyo ya Matadi voilà quand tu le dis boza la connecter bo s'abonner massivement pour bolanda biso to découvrir elongo Matadi za loza na photo eza la oza na kin eza loza na Lubumbashi peu importe bisika nyo so zwami occasion yango ONG CDP so opportunité à redécouvrir Matadi nengeni bazalaka nengeni bazalaka to découvrir elongo na ONG CD voilà pourquoi s'abonner juste kaka wana na se et a déjà tozo kota restez branchés to découvrir Matadi elongo tozo Mola déjà à Tozo Banda. Vous souhaitons tous la bienvenue. Le monde a vu son amour à Matadi. Oh, and je sais. Hey. Oh, and je sais. Bon, à quoi sauver Bano, Bazana, Bano, Mali. Physique mentale, psychique et intellectuelle. Kozongi sa espoir na bano bazana ba problème. Y'a comportement, communication, trouble, y'a langage, difficulté, apprentissage, surdité, mais trouble la parole. Merci Sed. Momo yeye avenir moke sana bana. Souci na piso, poluka in haute estime de soi. Niveau intellectuel élevé, plus grand degré à autonomie. Récite d'un niveau scolaire, intégration à la société. Y'a pas enfant en difficulté. Cité donc mi sans ambe to zui ONG ya malunga bazana souci abana avenir ya lobi ONG c'est pour sauver les enfants en difficulté favoriser l'intégration à Bana en difficulté dans la société congolaise. Pas infirmé, pas abandon quitté. Pas un peu important dans la société. Merci à ONG Oyo, Nali Kanisima l'amour. Toto nos amis.
Merci à papa Jeannot. Kachala. Bonjour, bonsoir, Balandina Biso Nyonso, il y a chaîne Biso, ONG Said TV. Donc, Lianga, Ndekona Bino, Mado Madova, Lelo, Nakati, ma cousine, on a presque parfaite, on a présenté Bino Soussou et Louis Asika. Avant que tu aies la cousine, on a présenté Nan Mbote et Bele, Paya Dadi, Jeannot Kachala, et Longo Nan Momi, Laura, Mbote et Bele, Nabana, Nabiso, Bissika, Bazoami, vraiment, Mbote, Mbote et Bele. Donc, Lelo, on a présenté Sabino et Louis Asika. Nega Tolobaki qui est Touti, Touti qui chasse à Tokomina Bakongo, précisément Matadi. Donc, Tokolamba et Loubouya Bakongo, Yango et Yambibiso Nakati Yamboka Oz. Et Loubango Ezanini Eza Bitoto. Mbalasi Matolamba et Bitoto, mais Bitoto Nezaki Yamindele. Ezalaki Mpandi, na Makemba Yakotela, Tomelanjaki. Touro Tosolamba vraiment Bitoto Yabakongo. Na kati ya mboka ya Matadi. Na tozo leka na kuzina presente bino elubu ya mkolo alelo. Kande na lobi ke toko ta na kati ya kuzina na biso poto presente elubu. Toko ti, bozo ta la lelo za bitoto. Bitoto ngo za ya nini ya mbala makoko. Donc lelo tozo sala bitoto ya mbala makoko ya ngoyo. Epri na makemba. Makemba na biso ya ngo tro melange. Bitoto ya biso ya mbala makoko na makemba. Na sima ya kati ya mbala makoko na makemba. Toko cha mbisa ukauka. Mbisi na biso ukauka ya ngoyo. Bino moko j'espère que bozo mona. Donc mbisi na biso eza ngolo ya kukauka ya ngoyo. Donc toko chango na kati ya bitoto na biso. Apart sa toko chana uil. To eze bele me toko chana ndambu. Apart uil o eza neti epis. O toko sa ila na kati ya bitoto na biso. Toko chana nguba mkie mwamba. Donc nguba oyo ya kukalinga banika mwamba e kokota na kati ya bitoto na biso e na kocha poivron mibale na kati ya bitoto na poza ebele et puis na tie matungulu mibale po eza ebele na kocha pe céleri nanga céleri o eza ebele na kotika ndambu a part ça na kocha pe feuille de laurier de kasabwe na kubwaka na kati a part ça na kosa la pe tomate nanga ya mbuma. Bino moko bozo mona 3 boules 4 boules de tomates oyo kokota na kati ya bitoto nanga na bandembi ndembi na biso oyo bimisika ezozala ba matungulu ndembi nyoso tokosalela ngo na kati ya bitoto a part ndembi tokosalela pe mungwa mungwa oyo eza mungwa ya mbuma eza mungwa sembe yango tokosalela tokobwaka pe mwa de pilipili na biso ya kubweta na kati donc elubu na biso lelo eza simple mais kitoko kitoko donc tozokende étape moko moko bino moko bokomona kaka ndenge tozokende comme d'habitude madova yep sakabiso ke cuisine na ye ezalaka nango vraiment pas cité eza facile donc nazotalisa étape par étape balobi ataku to comprendre makambo te cuisine ya madova pe faut o comprendre bandiko donc yango to bandiko sala ezali mbala makoko na biso vraiment c'est très simple. Eza vraiment simple makoko na biso mba makoko olongoli poso na yo malembe malembe ozolongola poso na mbala makoko okoki kolamba jamais na poso do biso bino nyonso bisika bozali bozomona balobi elubwa lelo eza ya bayombe donc bakongo eza na babikolo ebele mais oya lelo ezali elubu ya biso bayombe donc lelo madova aza muyombe elubu yango ya biso bayombe tozolamba na kati ya Congo Central donc eza nango facile facile eza elubu moko ekoki koumela te donc minute muke oservir na yo batu ba papa to bana to bapaya vraiment eza kitoko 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 donc bolanda malembe malembe soki po olambe pa na yo omeki okozala desite okosepela kolia kitoko énergie pe makasi donc eza vitamine vitamine kitoko kitoko na ebisilo donc biloko eza ya naturel nde biloko oyo efalai toliaka partout ezali même na poto ezali. Ngoli baposo na mbala na biso pe na makemba sikoyo po eza mbala makoko tozotya na kati ya mai awa tosi topasaki mai deja mosusu po ezali mai ya suka presque mbala na biso si ekomi propre makoko na biso mbala makoko babi lelo nde lubu nde ya biso bayombe lelo nde lubu ya biso bayombe nde makambo yango wana tootya makoko na biso malemalemi
kambu na kati ya kasumbalesa motema suve yango tozoke ndeko cha makemba elubu ya lelo ya biso bayombe eza simple mais kitoko makasi kande toloba kitoko na misu kitoko na mnoko donc bozo tala bino moko na chena nu oezali makoko na ngana moto donc na zo chango na moto na tiki nanu makemba foto kotoksa nanu mbala makoko na chemwa mungwa po ekota na kati ya mbala nanga nzungu wangu mbala makoko nanga na yeko chango na moto na tishango na moto boye to tiki lango 20 minutes après 20 minutes to ekota la suite nango Siko nazo kata pepisi nanga sokoli pepisi nabiso kitoko kitoko makasi nao kata ba matungulu nanga nao prepare vraiment pepisi nanga malembe malembe oye kokota na kati ya bitoto na biso donc papa si aventure da verdade na kati ya Belgique donc ozomwa kande bazolamba bitoto eza simple Ndeka rotu na kabi mukoloni olamba bitoto madova bitoto olamba ke za penda ya biso bayombe te na biwi do biso bayombe dubu ya bitoto bayombe yango lelo nazo sala papa si aventure donc soko landi male male be koyeba oyo eza ndembi nazo kata bandembi ya mikolo eza nanu fresh donc eza ba matungulu nango yango tozo kata Ba panja munka faso mke na tu bache betu bayombe toke na Congo Central yai yake maji betu bayombe donc ya mke na zenga malembe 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 bima kutula na kati ya bitoto betu yai yake seleri mezenga deja yai yake ndembi mezenga deja matungulu le ya tomekuma na etape ya kuzenga tomati yao yai Malembe malembe toke na zenga samu totula nyoso na kati ya nzungu mosi ya kekota toke na kati ya Congo Central betu fwete tuba kikongo paske kikongo ya ke kikongo ya leta ya ke tuba maka partout meme na putu meme partout na monde entier bake tubaka kikongo ya ke kikongo ya leta faso ya ke vandaka jingala ya faso ya ke vandaka baswahili l'air ya ibetu bakongo toke na re, betu pe tofwete tuba ndinga betu ya uya toke na tuba toke na lamba vraiment malembe malembe kaka benke na yi mainzo na baputu kuna vraiment kulamba bitoto ya ke fasili ya ke na ungolo ve ya ke na ungolo ve ya uya toke na zenga batomati ya betu Bubu, maji ya betu ya bayombe. Donc, nazo loba, kande nazo tali sabandeko na biso misusu bozo yo kapaya kikongo te. Kande na yipisaka biso kie madova aza ekolo nyoso. Donc, lelo nazo lamba elubu ya biso bayombe. Yango, lokwa naza na kati ya Congo Central, ifo nabuwa kama ndinga betu. Eh? Donc il faut na bwa kama munoko na biso donc ya wi na bakebo kilaka ndinga betu bakongwe ya uyai munatuba ndinga bwala betu ya uyai donc yango il faut na loba bo comprendre bande ko bisika bo za banda bo comprendre ke ya solo na za na kati ya Congo Central précisément Matadi et puis elubongo na zolamba ya banani ya biso bayombe yango na bwa kipe Moi qui congo na kati donc bande ko bozo kate na zolo ba moi qui congo na zolo ba pe moi lingala po compréhension ya bien ezala na mutu nyonso. Ma diabetu ya ke kuvia bosi
toke mona. Donc il y a que na vraiment pété donc c'est facile, c'est simple et l'oubois les lois c'est minute à mouké. Donc une heure d'ita déjà au tché biloko non a mesa nyonso ekobela nango sans problème o ezali ai oyo donc bambou manabiso ai to kobwa ka nka mibimba bo et l'oubois les lois vraiment bisika bino nyonso bozali bozo landa bo partager ba vidéo bo partager bo aimer bo s'abonner nazo continue ko kata tomate nanga yango yo nakati awa nakati poivron nanga yango yo o céleri oyo ndembi oyo eza matungulu donc eza clair biloko nazo lamba eza nango simple eza feuille de laurier na kubwaka nakati mwa muscade pe na ko gratter nakati yango yo. Donc c'est vraiment simple, simple, vraiment na kolamba, c'est ango pas cité. Eh, y a un monu pangi, pangi a mon, mutoa ya minga na kata mabele, balobi bonheur yav nde makambu, bonheur yav avec maman Angèle yav, vraiment zamba lola pambole na bana nyonso, mukubwa ba ya minga na kata ba Congo, Ani Kiakala, ma chérie préférée. Eh, wana ma copine ya kati. Ma copine à Tongo, Annie Kiakala, famille Kiakala, Nyoso, ba mamie Kiakala, vraiment Bazé Belé Gisèle Kiakala, Nadine Kiakala, vraiment ba Deborah Nyoso, en tout cas, famille Mobimba et Yambinga Kitoko Makati na Kati ya Congo Central. Vraiment bisika bazwami ba Nadine ba Potokuna ba Nadine Kiakala, bambo tebele ba bisou ebele bozo kontio kotaka elubu na biso ndenge zo kende malembe malembe. Oye zali, kande na loba kike, nguba na biso. Nguba, banika. Eza ya kokalinga. Nasima kokalinga, ngo banika yango na machine. Babi ngo mwamba. Yango peza, necessaire ya kota na kati ya bitoto na biso. Yake na upasi ve, yake na upasi ve. Kona mbisi na biso ya kokauka. Muni keto trampaki yango na kati ya mai. Mai wana ezalaki mwa lo tiedi. To chaki yango na moto mukie echauffe mukie ndeto ye to trempe mbisi na biso kokauka yango to kuchana kati ya bitoto na biso donc tozo pona yango mikuwa nyonso kolongola po e deranger bato te na table. Auguste Kulenga mwana Bundes, Auguste Kulenga mwana Bundes kandenge otuna ki lo bibi totongo pe bachaka biloko comme musina kati biso le lobi toto na biso bayombe to chaka yango mbisi ya kokauka bisika ozali papo Auguste Kulenga okolanda video na bokebi nyonso malembe oko comprendre olamba na yo yango très bien très bien. Tant on explique avec précisément vraiment zo tala yomoko malembe walobi cuisine balamba kango mutema likoloté cuisine balamba ngo malembe si okokoma na étape à souko monique elubu na yo ebimi elengi makasi balobi soki biloko ezali donc elengi na misu elengi na munoko. Donc pour ebimi elengi il faut kitse lango motema kitse esprit no soko zo lamba koza motema moto te koza la bisimba simba téléphone te wana koti Facebook koti WhatsApp non muscade ya. Bon, moi, je suis muscade. Je suis un peu de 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 poussière. Je suis un peu de muscade. Je suis un peu de muscade. Je suis un peu de mon muscade no kambo mamoko kaka bomoni ai nanga oyo yango nazo rapango pe kaka nao rapango uko chape mibimba iko panzana ngo tangu biloko iko toka iko panzana ngo uko tipe ko rapende nazo rapé boy donc eza nango problème te nde kaka el chanto ma grande sœur ye pe malewa kaka na kati azbel na ye malewa njela mkuse. Donc soko komi na Belgique na kati précisément na kati ya nini ya Bruxelles na kati ya Bruxelles otudika El Chanto azbel njela mkuse malewa za wana donc eza loboko kwa famille
Donc il faut que vous fassiez ça. Donc, tout le monde est malin. Tout le monde est en moto. Tout le monde est 20 minutes. Pour tout le monde est sur le site. Tout le monde est en moto. Tout le monde est en moto. Tout le monde est en tomate. Tout le monde est vraiment en moto. La minute, tout le monde est en caca. Malin, malin. Tala et Loubou Yangoyo, partagez, aimez, commentez. Vraiment, que ça l'abisso bien makasi. Les sungignons, c'est Ali Kakayabana, auto encadraka. Bana Oya Baofelin, Bano Baza malformation. Baza Bamoussous, Baza na difficulté à Koloba, difficulté à Komona, difficulté à Kotambola, difficulté à raisonnement. Bana Nyon Sonandeto, soutena Kanakatia, Onje Nabiso, Sed. Donc, les sungignons, Abino et Ali, bozo partager ma vidéo, Nabiso, bozo aimer, bozo abonner. Vraiment, et Kosala, bien makasi, Zambalola, à cause. Nga kopambo la binote na musala obo kosala umone musala pamba balobi na mukilo ezalakate musala nyoso oyozo sala nzambe azotala yo azotala volonté zola kisana kati andaku na yo mutu moko azana te kaka volonté ya kotala kaka chaîne oyo ya biso ONG TV ozotala ozotala ma cuisine presque parfaite ya Madova eza deja li pamboli nzamba lola kotika yote akotika yote partager pe na baninga vraiment eza bien makasi. Vraiment, toujours continuer dans la cuisine, na biso kozela mbala na biso makoko na moto et toka mwa muke comme ça to sala ozali mélange na biso ya bito to biso bayombe et bayombe benuke vana tokele donc toke na sala kaka malembe malembe toke na bongisa kaka faso kaka ya kuzabisa bampangi faso kuzaba kulamba même bakento même babakala même banafioti même bambuta bafieti vanda kaka kuzaba kulamba donc kulamba yake vandaka limité v donc toke zabaka kimankaka munu mulenda zaba v mais à travers amuninga munu anke lenda pe kuzabisa munu ke Madova bisika ina ngeke na lamba plina ya ke vandaka plina ve bake lamba ka u faso yai vraiment nyon so ine ba conseil ya benu ya ke fa ya ke sala munu kaka bien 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 donc tozo supplique ka ka za ngo facile loko na za muyombe lelo na kati ba yombe na biso ne tozo lambe lubu na biso ba yombe ndenge na za na kati ya Congo central fo na bwa ka pe ki Congo muke muke et ça la pe bien makasi c'est ça tayo ko ta la suite ya nzungu na biso ne tolo ba to tiki ya 20 minutes ya va sikoyo mbala na biso makoko ebelite mais quand même epusani ndenge na lingaki siko na socha na kati ya oyo makemba yango oyo kande na lobaki mwa makoko etoka mwa mukie po makemba ezaka penda presque pete penza makemba na nga yango oyo na socha nazo mélange ngo na kati ya mbala makoko na nga yango nazotia vraiment botala bayampangi bayampangi bisika bozali bandeko na ngai bayombe bandeko na ngai ba Congo nyoso bisika bozali na kati ya États-Unis Canada Belgique France vraiment Congo RDC donc partout dans le monde en Afrique mobimba botala ndenge sangisa sangisa yake vandaka toke na mélanger kaka mabime hein? To na mélanger to met tout la balama koko to met tout la l'air yayi makemba betu a part makemba o ezali mbisa okaoka met tout la udiaka na kati na tche na kati yango balobi o ezali kaka sangisa sangisa nde babenga yango bitoto ya uyayi yango épices nanga épices trois ali tomates maboko nanga est très propre céleri natché poivron natché yango vraiment eza simple makasi donc era ko tcha biloko nyonso yango yo ekoki ezokota etoka nzela moko mwana mwa fei de lore nanga yango na bwaki na kati pilipili ikokota sima po ekoya kopasuka bato mosusu ba oyo bakolia elubu bakoya kotafuna yango
yeko simba tedo to chaka ngwe na sima ngoni donc c'est vraiment simple et lubu na biso ezelo ko moko ko umela 10 minutes e beli yango bino moko bomoni très bien Firani, ma fille préférée, Firani Makoso, babi moi si amis, moi sopenda azo sala fierité ya bayombe, ya biso bayombe. Firani Makoso, bébé di Makoso, ba jabeni Makoso, donc ba Moïse Makoso, donc bana na biso nyoso wana, ba sala fierité na biso. Donc na finiki nzungu nanga, boy nono, na chape, wezali, mwamba nanga. Ça oui zali mwamba ndenge tolobaki tukotia mwa mwamba na biso esala bien na kati ya bitoto na biso yango a part mwamba nanga nazotia mafuta ya huile sikota mafuta yango yo ekoki na tie mafuta pe elekate donc mesure kaka ya mukie à part ma foute à la moni déjà qui est na kati ya mbala makoko nanga na tokisa ki ona mungu wa mukie siko na zo ba kapé mukie ni sosu yango tande na bibiloko nanga na sai la kibte tomate pe ya boîte ti ça dépend eloko soko ningi pe ko cha tomate ya boîte uche na yo menga madova na cha tomate ya boîte ti mingi na sai la ka tomate ya mbuma yango na che na minute to ko cha na pilipili te pipi na biso ko ta suka bika makamnyoso finiki yango leto finiki nzungu na biso vwe to tiki yango pendant 40 minutes na moto 40 minutes to ekota la suite nango bande roto ekota la nzungu na biso neto tika ki suite nango to tokisi to tiki biloko nyoso to lobi to ekota lango 40 minutes 40 minutes ekoki yango to ekota la suite vraiment, il n'y a pas de mon âme. Pour que vous avez l'habitude, vous avez l'habitude de vous faire de l'autre. L'autre est bien de vous faire de l'autre. Vraiment, je vous dis que et toi qui toko qui toko ma casse, tu me cas mon voix. Mon voix n'a pas de l'autre bien, bien vraiment. Donc il vit ton abisso bino moko bomona ki étape par étape et les kaki et lubu oyo et ou melarate. Toto kisa ki mukie mbala makoko po mbala makoko za mwa makasi par rapport à ma kiemba. Toto kisi nani mbala makoko mwa 20 minutes après ton zui ma kiemba na msono tchena kati mbisa kaka to baksi na kati ton zui épice na biso nyonso tomate ya boite ya mbuma to tche ton zui litungulu to tche de matungulu na biso eloko ezaki ya mwa mikie to tche de matungulu to tche ai to eko tcha susu ndembi et puis céleri na poivre nde bloko ekota ki awa tozwi ndambo ya mungu na biso to tche et puis tozwi muscade boule moko muscade to rapaki na kati a part ça to tchaki mungu na mwa huile mukie il faut pas ko tcha ba huile donc il faut soupe ezala boye donc emona na mafuta te boye nde muto ko tiko lia bien soko emona ni mafuta ebalo sa mtu motema moya ko lia ngo malamu ekozala te bon nde tomoni ndenge ekendeli vraiment ebeli ebeli makasi kitoko balobi kitoko na misu kitoko na munoko bino moko boyebika sikoto zo kitanzuru na biso poto moni vraiment repa na biso ekoki boye ebeli eko awa tozali eza émission ma cuisine presque parfaite yamado madova. Bon, comme d'habitude, Zalaka, ceux qui ont présenté l'émission, Olambi ont expliqué ndenge ya elubu ezali, na simanango to clôturaka na table. L'air à table est coquille. Alors, le quoi on a table est coquille, tozo sambela mukie, comme ça to banda.
Salut Zamba, mon Zamba Bolingo, papa. Ngolo na yonde sali keto sangana bande koboy. Mukola lelo ezala ki hasard. Telobi chaque fois go sangana moko mi balé zala ka ezaka hasardé. Lelo na sepeli parce que na zana kati ya Congo central et longona ba famille nanga mobimba. Toza en famille Nzambe yebaki mukola lelo. Vraiment na pambolo na munene o sali na grâce na Ngolo parce que mingi bakanaka basangi sali bota boye mais esimba kite kasi na Ngolo na yo. Nangolu na yo saleli mado grâce après 5 ans to sili ko sangana lisusu na famille na tika pendant 5 ans vraiment nzambe na bilo na opesote na zong sika ka merci merci mingi ko banda cérémonie na biso neto zo banda ti na suka nango papa zala liboso pe sima na yango pe pambola bile yo to zo lia kimia na yeso za partage na biso na kombo na yesu merci seigneur jésus christ amen amen Neto lambaki o ezali tolobi toza na kati ya Congo central na kati ya ba Congo na kati ya ba Congo il fallait to lamba elubu ya biso ba Congo na lebsa ka biso tango nyonso na présenter ke mission na nga so na présenter mission eloko wana eza ekolo ya mongo na za mongo ya lelo mado vaza muyombe donc na présenter biso o ezali bitoto donc bitoto pena ya ndenge na biso ba yombe ndenge to lingaka yango nde yango donc na so éviter ba ndeko nyonso na za na ngoa ko banda mukubwa president o azali mukonzi babili konzi ya famille zande ye yende papa na biso bonheur yave o boyoka katangu nyoso na mission na zo bwa ka bonheur yave yeme ye yo pembeni elongo madame na ye leki na nga zawana marie na zana leki mususu zawana za cousin na biso na bebe na ngai toke na mupandi grand frère na nga zawana et puis na collègue na nga représentant lisusu émission ya les enfants anomalie azawana papa glory et puis toza na madova azawana ndoyi ya madova madova bomonya telemi liboso na bino et puis na zana tanya oyo azali seme kinanga et puis leki na ya biso ye yo komone françois donc na sepeli mingi lelo et lubwa lelo ezali pona famille vraiment bon appétit à tous merci. Ah, goût, hein? Chaîne YouTube ONG 7, Barbie ONG 7, chaîne Yassika. ONG 7 TV. ONG 7 TV. Ah, bon, je m'achète, mais il y a bien, ma gars, il y a bien. Idée professionnelle. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, quoi. Barbie, ah, on déplace ma cam.